Voilà bonne évasion, to découvrir ensemble film na biso. Et merci na moto nyonso oyo ase dérangeaka pona kobenga biso pona kotelesa biso ndenge boyambaka ba film esika bozali. Ndeko keba Bible ezoloba na tango asuka confusion ekozala makasi. Voilà, bato nyonso bakozala emporté soit na bolingo mbongo soit bakolinga mokili koleka nzambe. Et liso na biso ebandaki wa pepa mama moko atelemi na motuka mbala moko pan. Awa mama na biso abandi lisolo abandi kobenga. Ah, mais chérie, papa yo motuka ngo bandi suso. Motuka ngo penza tuka eza mbwa ya motuka penza oyo. Et kopeleka na nzela. Yako zwanga yi, soki ata sima mécanicien aya azongoka na nzela. Pardon, yako zwanga ko Moi si abandi kolela lisolo ebandi. Nazobanga na ngai yo tabisika na zali awa. Ko umela te yako zwanga yo. Voilà ye pa lembi motuka. Motuka pe kufeli na bisika moko boye mutako senga ta mai azate. Bisika oyo Kadhafi pa azate. Au milieu de nulle part abengi mobali. Mama na biso na zemi. Awa lisolo ebandi to landa film na biso. Ba makambo ebandi tela makambo. Chombo ebandi ko pepa, chombo ebandi ko kende likolo. Voilà téléphone ebandi ko tambola ezokende wapi toyebite. Esika ezokende nzoka zamba. Nzoka matiti. Mama na biso alandi chombo ndeti kaka eza ko dominer ye. Ememi na direction ya matiti yazo yebate. Azolanda kaka. Eza domination sûrement oyo ezosalama na esprit. Voilà le vrai problème ya moto za kaliboso esprit simanzoto. Parce que ça esprit nde komandaka nzoto mobimba. Alandi chombo ekoti zamba. Chombo ekoti nzela matiti. Yepe azoyebate comme si aza dominé. Ndeti mongongo elobeli ye. Yango chombo ngo bazo teleguide, bazo telekomanda na nani? Ekiti na se yango moko. Ye pa landaki chombo na kati. Toyebite nini kaka? Na tango moke mobali pa komi. Voilà tomoni baza batu moko penza baza na ba vik ya kokoka. Baza batu anzala te tela ndenge bazo mona na kaka. Voilà, bengi pa yeba esika mwasi azali. Abandi koluka chombo ezo sonne. Chombo ezo sonne, eleli moto ayambite. Moto ayambite pona nini aloke motuka yango yo ba parker na balabala. Mwasi azate chombo yango moko. Ata la gauche droite, aluka mwasi dispari. Ekomi ba phénomène ya kokamwa. Akotuna nani penzela zamba. Moto pa koleka kote oteza nzela matiti. Et voilà to bandi li solo. Awa ekomi makambo ya kobanga. Aya liboso. Aye liboso. Mwasi na semi. Akuti ya kolala. Mwasi. Bande koseme sopani. Oyo eza nini. Aye kokuta deja mwasi esa kufi. Ebembe ya pamba. Voilà moto yambi telefoni te. Keba namoni aleki. Oyo molimo zo pepa na mopepe. Ezo menase. Yango yotala lokola dragon, lokola Godzilla. Monstre abimeliye, esprit du mal. Bandeko sike bazaka na nyongwa mutu. Seke bazala likambo na balabala to na famille. Bango mibale bazaki frappé na nzela wana. Filme na biso tolobi bandoto ya prophète ya basi. Eza na basakoli mosusu bayaka kaka kosangisa basi po baloba makambo bango balinga koyoka. Yey! Et voilà histoire moko ezozela biso bandeko. Awa tomoni liwa moko mystérieux. Na mwasi na mobali. Bango mibale ba se retrouver molimo moko elandi bango. Eke ko boma bango tokoyeba sikobe na filme na biso molimo ngo ewuti wapi. Bato mibale bakufi na tina nini. À suivre bandeko filme bandi première saison. Et voilà balobi bandoto ya prophète Yabasi.
Et voilà ndeko keba na tengwa suka bato bakosanga kondima pona koluka bonga ya mbangu pona ba solution rapide bato bakoyoka n'importe qui. Lisolo moko pe bandiawa ezalaki na mwana mwasi babenga Simdi. Azalaki mwana kelasi ye wana na chambre wana lisolo bandi to découvrir. Et voilà mokolo malamu azobonga makende. Simdi ngana kei bongama to kene nazosela yo nazoya mama. Ah alobi mama seka na libota penza mwana palais tangwa kelasi mwana pa bongami au revoir namidi obika bana bajar wanati bano yo bazana bavi moko boyi azalaka na nounours oyo alobaka na ye basakanaka na ye balalaka na ye bakoperaka lokola kaka baninga talaka bana ya bana moka marke wana. Voilà lopango kitoko bango pe bazokota. Bonjour maman, bonjour. Mbote na bino, mama bwa kili swatali. Mbano. Nakanisi bo uti na église oyo ya batwa lelo. To uti kuna. Bolati ka bo uti pe église. Mama ibo tulati ndenge nini? Oyo na tante. Bozote mula bolumbu. Oyo penza na bato bazote ya bino bazomona pe bazokipete. Mama, nzambe atala wana te. Pona nzambe. Nzambe atala wana te. Mama to na tante. Yesu alingaka ke mutaza kitoko ka isi nango. Don nzambe na yo lobile bilo botambola bolumbu. Mama to ke na biso. Oh, ça va, y est pas en retard na classe. Ok, je t'aime maman. Simdi, yo, tala. Yo kaka enseignant, mais c'est na classe yo kaka. Yo pe yo kaka pasteur na yo. Mate ya batu ba yo kaka te. Po la telika ke fundi ke batu ba genda ko chauffer baba en église. Bandimi à dimanche. Hey! Et voilà, je vous présente une famille. Maman na biso azana bana misatu. Na ba ebaza kokota bakokani penza. Ye pa bimake kotika mosusu na classe. Keba moto na biso na porte bandi kolota bandoto. Batu bakote yama kasela tele boye vraiment. Nzamba sambisa biso. Oh, mwana mwasi. Kosambu sanzoto boye. Yo poto olate otale profitete. Liso sepeli vandaka kimia. Pa itozali lisolo mosusu. Et voilà tout mona papa na biso azobenga na téléphone. Azobenga bapaya pe ba ngwana bakoti na ndako. Et voilà, je vous présente Chief Kennedy. Azotala ndenge mwana na ye ya mobali Frank azokota. Frank pe na tour na ye na mopaya kitoko na sima na ye. Voilà, histoire mosusu eza bakoto oyo. Mwana ngai, mon fils. Papa. Papa langa jeune kaka vraiment kotala staff. Bonio, nasa bien. Oh, très bien, tout va bien père. Maman nangai. Voilà. Nasotala yo papa. Onu nakate. Tela kaka pantakuro classé ningona donc. Tela kaka yo bigaka. Yo wana na litoya bandiko tuna. Oyo boye na ende nani? Papa, ye fiancé nangai iti. Voilà ma présentation bandi. Oh bébé, s'il te plaît. Le ballon de na papa. Bonjour monsieur. Comment ça va ma chère? Naza malam. Ok, tu es belle. Nabi ke sikoza moi si à moi nangai. Yoka. Koza la timidité, koza malilité. Ozala l'aise. Likambo ya kitoko ya bolingo ya libala za malam. Alors, mon fils. Oyo likambo yo photo fanda to mela moi kopo. Ayambi mwana mobali. Voilà to moni bapa ya baye lelo. Baye tata amoni pe bokelo na ye. Voilà to yebite nanya ko banda ko bebisa lisolo na film oyo. Obi nde na fanda na zo imaginer te ke papa na ngati na age oyo. Nyonso misala kana ndako yo moko vraiment. Mais papa s'il te plaît. Osana besoin ya service ya moto azala wana. Cuisinier azala wana. Lavandier azala wana. Portier azali, jardinier azali, même assistant personnel. Moi nangai nazana posete bato ba sunganga na ba service wana. Oh portier,
lavandier assistant to cuisinier na boyi na sepela kosa misala ngo nyonso ngamoko ngamoko na kipara environnement na ngai mama lo zaki en vie na tango wana ayebaki ke na sala ka misala nyonso ngamoko mais poni ni papa non na linga bongeza ka plaisir mingi nazaka moto moko très indépendant na kipa mokili te nazo imaginer te papa vraiment ndenge outi mosala olembi obandi kolamba obandi kosoka bilamba basani ndaku olali papa ozokola te yoka ma chère lobi kaka ona beteli bino soso batumba liloba na ngezikaki kitoko na ndimaki te wibike gumo ayete na sepelaki na nyonso penza loba nanu ese so balambi yango lobaki mobange mutalambi te papa problème ezaki ozo comprendre ngate mwana pardon ato lobi ndenge nini tika nawo nazo sepelaka na ndenge na mesana kofana na ndako pe sungaka ngai comme ça na garder santé bien nazala toujours vif naza na bonne forme yo sepela kutuke papa na yo kutalamba vrai afre dire na bosa ni nzoka nzoka ni na four kuna na tika ki ba fruits na ngai na tika ki biloko na kati nasonga ki fona zonga voilà masolo ndenge bafandi bazo seka ambiance ya libota et voilà. Voilà Jennifer na Frank baye et pa iwa pitata yambi bango tokene na balabala bande komo kilango koma kaka boye voilà pona liloba na Nzambe moto nyonso ayaka kaka na kombo na Yesu bayaka na kombo na molimo mosatu bayaka na bakombo ba miracle na bikamwa bayaka na bakombo bilembo biso bato ba signe et merveille biso bato ba miracle pe ya nguya biso Nzambe na biso asalaka oya biso Nzambe ayokaka mabondeli oya biso Nzambe abongolaka bomo ya bato toboyi te po liloba na Nzambe yango bikisaka moto nyonso mekeba lokuta nde komi kokota na kati na bato yango bato mibale bazotia liloba na Nzambe basakoli nayoki namoni baza mibale namoni bana basi ja namoni bango lisakoli yango basi balingaka mingi lande lisolo mosakoli tengo abandi bikola mibale batelemi nazomona bana basi mibale moko aza pembe na poso mosusu kuna aza shokola nazolobela oyo aza sikoyo pembe yende na likolo na ye alati elamba eza ya rouge kolo ja Jehova Nzambe akosaka te oyo aza na poso pembe ye nazolobela aza na zemi ya 2 mois mbanu awuti kozwa zemi na moto ya bakisi zemi yango esali deja 2 mois kasi lelo lokola mosakoli na Nzambe mowumbu na Nzambe akoyoka mongongo na ye aza délivré mwana mwasi loba amen monene ndeko pesa bango invitation awa eza invitation ya église yako yoka liloba na Nzambe ndeko mwasi lisakoli oyo esengeli batela yango oyo Nzambe akosala kolinga te Satana abungisa oyo yango ndeko mwasi mibale bakomi koyoka po balobi keno bana basi mibale moko ya pembe moko ya moindo oyebi na ntango asuka lisakoli ekolia bato ebele ekobenda pe bato ebele po mokili elinga koyoka makambo kitoko na matoi soko teyi bandimi tika ekoboki ndumba tika nyonso ya mabe mateya ya condamnation kuna bakanisi bakosala jugement likolo na biso lelo mais soko lobi kaka kende kozela ozokende poto ndeko lobi ozobala bato bayebele lisakoli ebetami bakoti na motuka mais masana ngai moto oyo azolobela nga vraiment aloba no ndenge nini na comprendre te est-ce que yo na zemi 2 mois oui eza solo naza na zemi mbano mais sikoyo poni ni kasi obombi makambo ngo ndenge wana
ofandika boye eza likambo liwato kobika obinga mona na confusion na sa nini yango vraiment mais nabia landa église ya ndenge bapesa adresse na sigere tala toza nano atisa koteya na sima tosoa naye na kimia yo vraiment tande bato baza wana osela ya sisa koteya olande ndenge nini okodérange ye zela kimia likana yo oyo eza très sérieux eza likambo mema malembe olobi ke non oza na zemi ya 2 mois mosakoli pa alobi ke ozongo na moto abakisi eza sérieux bon zo adresse na bango omoni bazaka na kili te bazaka na bapriere landa programme luka bango ndeko mwasi babenga lizi ake koluka mosakoli oyebi na ntango oyo moto nyonso aza na posa kaka lisakoli ekoya malamu kote na ye mbala moko alandi ndeko na ngai ya mwasi kati na nkolo ozomona ezali sanctification ezali purification oyo nazo procéder formule na kosala esengeli evanda na kati ya nzoto na yo mpo babengana molimo mabe oyo mbindo ewumeli kati na yo esengeli esalema chaque 7 jours nazo comprendre yo te mais prophète Barsabas olingo loba nini keke buke eza likoloba nini purification eza formule oyo esengeli mosumuki ayamba molimo na nzambe kati na ye aluka avandisa ngo kati na ye bongo abika alleluya amen hey balobi Saint-Père akosaka te mais nazo comprendre kaka te simplement linkoloba mutu moko oyo aza ya kobulisama aza mosantu yenda komema bosantu na ye likolo na yo na nzoto soki asangisi na yo oyambi bosantu kati na yo mbala moko okomona ndenge akotransmettre sainteté oyo ekokota pe kovanda kati na yo pe na ntango wana okozwa délivrance moto moko aloba amen alleluya simplement yango wana olingo expliquer nga donc motu alala likolo na ngai hey cheleka reke teke shika ndeko mwasi kotuna kametune belete oyo ezali décision ya molimo mosantu pe nga nazoluka nde naloba mosakoli na nzambe mobulisami mosantu na nzambe akozala likolo na yo ntango akosopa mai oyo ebulisama kati na yo ndima mai wana oyambango na nzoto na yo mbano tala Monsieur Barsabas yo Saint-Père soki nani babengaka yo namoni libome bandi yo yango makambo salaka kobebisaka vi ya bato olio délivrer bango mama oyebi naza très déçu pa na yo mama ozontosa maupu na nzambe te mama keba okozomba te na nzambe baloba na mose na nzambe boy alobi nini limbisa Saint-Père limbisa Saint-Père ayebi te masumu aza komema voilà na tango oyo bandeko tozobikela makambo aboye oyebi naza na prophétie mpo na yo lokola olobi maloba mabe lo contre mose na nzambe yo okovivre te dans 4 mois na mbula oyo dans 4 mois okovivre te eza ndenge molimo na nzambe ezolobela ngai esprit de mort sekangi yo ezolanda partout ozokende ndeko mwasi hey mikolo na yo na mabele ekomi ya kotanga mbanu okosi hey pardon wana okosi nzambe ngo ndenge nini akatela bato mikolo muke boy tokende biso zela te moninga lisakoli yango bandeko pesa miso kanda yango prophète likambo nini ko ndeko moninga na yo aza penza zoba munene ye sikoyo akanisi azobika
nzoka nde amikotisi na kati ya mozindo ya mai oyo Satana azosokola ye. Azobosana ke esprit de mort ekolimbisa ye te. Akozala visite na ba esprit ya mabe ekobanda kotungisa ye mpe kofrape na ndenge nyonso kebisa ye. Zela Lizzy webika sakola mwana mwasi ndenge mwana mwasi akendeli bande ko purification étape à liboso sanctification yango na solobela mais formule barosé la sanctification onde mama na biso boyi. Oh father, oh tata, how would I believe? ndenge nini nakondima soki bilembo epesa melinga ite mokile kondima nga ndenge nini pesa nga elembo naza na posa ya elembo na likolo mapate ningani. Lizzy oyebi raison na bengi so na ndako na nga lelo eza ke yo o considere makambo prophète Barsabas alobaki master tala okokotisa nga te na makambo o muto na lobi na basentima nga na ndima ndala naza mokolo na mwana moke te tala nazosela na conscience na nga nazokanisa bien avant nasala action nazomona eloko moka mabe eza na kati ya bishop wana yo lobaka keloko mabe eza mpona bolamu na yo ozomona yango te Lizzy ozomona te ami na ngai c'est la fin qui justifie les moyens. Naza nanga contraire te na ye ndenge azosala mosala na ya délivrance mais molimo na nga nde ezondima ye te na ndenge azomemela ngo. C'est ça le problème. Tala moto nanga soki moto nga za mabe boni kasi molimo kati na ye ezokoka komona mabe oyo eza na kati na yo alobi kalinga délivrer yo parce que nandimi c'est vrai ezaka bolamu ndeko benga na mabe ndenge ninga mabe benga na mabe mais asala ngona ba manière ya malamu parfois jeûne et prière tokoyeba tokondima naza prêtre ebongo kasi yazu révélation pas lobeli yo yes assemblée à jeûner na ye apesi formule yo kosala yo landa olingoloba sikona permettre ye mosakoli aye apamboli ngai nzoto na ngana ye sangani ali na lobi wana certification mbanu mais lokola déjà o permetaka mobali moko kutu balobi aza moto bakisebele apesa yo semence opambolami ondimaki bon moto alinga bikisa ne yo soki pa kozwa nzoto abikisa yo ndima na ondima sute c'est parce que na ndimi na passé nuit nanga na ndako na yo obandi kopesa nga siko ba conseil ya prophète yana nazoyoka makambo nyonso pardon na osala ngo te parce que na yebi bomo inangeza na maboko ya Nzambe d'ailleurs za maboko na epete ba pire master mais na conseil ya kolanda prophète babebani olobi nini okanisa ça va. Voilà Lizzy na Gladys les deux amis bavivaka ensemble bayebani banda kala elelo bande kwake kolala pa moninga koma na butu boye ponge linge katana na yebi po makelele bimi na ngambo oyo makele moko zo ya deja makele wana soko yoki yango na ndoto na ponge katana kanzela moko bana moko la muki voilà Lizzy a commis déranger na butu azola la sou pongi te ponge katani azoka makelele moko mystérieux makele oyo ezobima nzela nini azoyeba te nani azolobela ye ayebi te ndeti bayembelaka ye me mongongo ezoloba ezoyemba ya kobanga ekomi ba mystique na butu nalobi bandeko filme na biso eza bandoto ya prophète ya basi po bana basi ntango bayoka masakoli bayaka ebele mese na basi mosusu balala te na butu po ayokaki mosakoli lokola lelo pasa ye moko na ndako
akolala liye ye moko mutu akobenga pembeni aza te. Akoma na butu boye pongi ekatani. Présence moko mystérieux ezokotele na chambre asentir yango na makelele ebandi mabe. Akati pongi kimi bima libanda moninga na yepe autaki wapi amona yepe boye abangi hey pema ye pasi ye. Mais Gladys Lizzy oni nango boyko Lizzy obe ko bangisinga pambaka boy pwani ni nango so ezolanda yo tela Gladys. Hey, et déjà Bishop. Olbi Bishop azolanda yo. Tela. Asena raison. A raison na nini? Tela na comprendre de sauter. Asena raison na nini? Oh nsambi. Ni nango koloba kasite. C'est comme si eloko moko ebandi ko déranger nga butu mobimba. Eloko lokola nini so déranger nga, eso déranger yo expliquer ngai. Eloko ngo yangoyi. Mongongo ngo yangoyi. Nazoyoka kaka. Bazoyemba. Potambango azokima molimo. Mosakoli na moya lobaki awa otosi mohumbu na nzambe te. Zela na butu pongi kokatana okozala déranger mbeto ekosile elengi. Elanga malili na butu okokima libando kobanga te. Okobanga butu te okobanga kuluna te. Makambango kokisami. Po moto moko bandi kokima bambangu na butu akomi kokanga lisu te butu akanga lisu te azo veye bapongi ya Lizzy ebandi kokatana tolanda awa lisolo moko butu kaka butu na mbetu bazaki mibale moko alamuki. Voilà tango pongi katanaka makambo pe bandaka. Ezali solo moko awa bana basi pe na butu wana tango balalaki to bandi kolandela bango. Po c'est comme si ba butu ngo zo saka ya makama etondi makambo ebele penza butu oyo. Voilà ndeko nanga soko yebaka. Ndenge Bible zolo ba malamu ke celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Zalana nous pe mwana na Nzambe avant ozala sous l'abri du Tout-Puissant. Eza mutu nyonso te aza na abri wana aza na kobatela mawana. Ozalaka kaka libanda na Yesu kolinga te Nzambe azala abri na yo ekosimba te. Bande kotala mwana mwasi asimbi makila mwana mwasi agangi hey Michel eza Michel na Lovet baninga mibale bazalaka esika moko agangi asimba boye asimbi loboko makile bimi. Peut-être non, règle koki te nazo règle te ça mikonanga te mwana mwasi alobinini baza koka ko expliquer te mais makile bele boye nini soko sopise mi masananga lobara ube olekaki na nzela ya simanda ko babetaki fortement abandi kolela azokoka pe ko expliquer te ala mukaboye na poisa mbala moko makila ebandi kobima. Nayibi nangati makambe salama nayibi nangati oyo nini boyeko ba phénomène na mokili oyo ebonyo so lingolo banini kasi Lovet azotuna Michel. Voilà namonika que ça ne va pas quelque part. Faut luka tukoyeba il y a une bonne raison. Makambe ko sala mapamba te mendeni ni mukolo na yo a règle te mbala moko makile bele boye bimi oboy nebi nangati banene ngani nazo comprendre te nanya ko expliquer makambo batu bango moko bazoyeba te. Et voilà akeko luka mama na biso Vanessa aza lokola conseillère apesaka ba couple batoli alobi. Est-ce que au Kenya na munganga? Oui. Après docteur, voilà tout mon Michel comme un psychologue. Et Sengeli a traité mémoire na ye.
résultat nini monganga apesi ye tolanda abandi kotanga balobi nini o mama mais résultat elobi ke mais eza négatif donc oza susu vierge te ndenge oza wana donc na lisolo mwana mwasi ya bato azalaka na ye vierge akomprendre te ntango résultat ebimi na docteur oza susu vierge te donc makambo esalamaki na butu ezalaki ya nzoto mama nazokomprendre te mais ozopose nga question soki ozokomprendre te ngai naloba nini ezalaka lobi olalaki vierge olamuki na tongo na mobali te otali résultat ekonfirme ke oza susu vierge te kutu makili ebimi donc mosala esalamaki na nzoto to na molimo explication eza te. Voilà histoire ya Michel abandi lisolo mabe penza ko ebandeko tozomona mwana mwasi na butu na ye na tongo na ye explication eza te abendani mopanzi ake komi vandisa na kati ya ikala alobi na benda mwa kopo alobi malamu mokili ezala pembeni na yeba eza makambo ya nzoto ya molimo kindoki magie solo kato nini. Et voilà. Lokola cinq explication, est-ce que mokile ko comprendre ye? Parfois mingi ba umela ndengwana ayebi mobilité apesa nzoto na mobilité. Azalaka vierge. Mokolo moko kaka lali ala muki réciter bimi mosusu. Lisolongo kokamwa. Mwana mobali moko akiti. Voilà yewana. Nzoka nde ye penza nde mutabande kozela. Alors bonjour chérie. Ndenge nini makambo kozela possible? Chérie, okondi mangate na yebi. Ba viola kinga lobi na butu. Yoka lisolo. Moi c'est lobi viol. Mobali aseki. Olobi nini ba viola ki olobi na butu. Mais siko pona nini vraiment? Mais ozo seka pona nini sikoyo? Okasi na osala baje. Na lobi ki ba viola ki ngalobi na butu. Zeranan. Na comprendre nanu makambo clair. Olingo lobake ba viola ki oka lobi na butu. Oyoki nga malamu. Pe nazo suspecter. O suspecter nani? Excusez-moi. Au moins c'est le meilleur moment sikoyo. Olbano lobelanga keno ba viola ki oka lobi na butu. Lobi na butu tozaki na fête. Fiançailles esili. Nazaki na baninga na ngai. Tosangani parce que zaki pe jour na yo anniversaire. Pe jamais na fête anniversaire to fête ki lobi. Tozaki ensemble na ba master. Kobelanga charité. Oyebi bien. Soko lobaki kozaki vierge ozalaka. Loko liba na biso zo ya kalate. Omonike kaka na siko